Mbote na bino bandeko na ngai nyonso. Ezala bino mama Henriette Kilungu Shembo TV ezu please na tele misusu pona ba elubu tokolemba te na ebelubu nyonso ata makola soso mitema soso mutu ya taba mutu ya ngombe soki tozolamba naza na programme akolamba na ndako na nga na koti na lakisa mpo bato mosusu balukaka ndenge aoyebata ndenge akokata makemba te ndenge akosala ta songo te ndenge biso mpe toyekolaka oyo nayekoli ndenge mpe nakoleka mpona lakisa babone na nga baninga na nga baya mobali baya mwasi bana na nga baninga na nga please. Lelo tokoti na elubu na biso ya mbisi ya kokauka yango wana tosokolaki maboko na biso bien nalalisaki yango eza mbisi ezanga kombo po eza na Australia o eza zombo te eza mongusu te eza mboto te mais eza mbisi biso toza na Australia pe oyo toutilizaka yango so tozwi oza na zombo to eza na biloko mosusu na sokolaki yango chitoko yango wana na kati ya zombo na biso nakotia mungwa nakosala mbika nakosangisa yango na mbika yango sikoyo yango nakosala na mbika tokotia mungwa pe yango lisusu tokotia ai bitungulu na tomate mibale na soki oza na machine te akosala ai oko gratter yango na kati ya eloko soki mama nyonso azalaka nango soki oko gratter te oza na libokano ata ya moke yango yo okoki kokeonda ata na liboka na yo notaki kota pilipili okoki kosala yango na tieka mpona exemple na kati ya mbisi nango nakotia mbiko nakotia yango mobesi te baya mwasi soki eza mbiko nakotia na mbisi eza mbika nakosala mbika babulu te mbika poussière nakotia yango na kati ya nzungu awa nakolakisa exemple nakotia yango na kati ya nzungu awa napelisi moto na bandi kokalinga yango nde tokalingaka nguba somo nde tokalingaka nguba baya mwasi na baya mobali ndenge wana eza te na kokalinga yango na mafuta ntango nakomona ke mbika na nge ebeli nakotia yango na liboka na ngai ya munene na tuti biloko tobaki tokotia na mbisi yango oyo tomate matungulu ai yango wana eza na moto mpo naza liboko moko natiaki deja na moto po te ebela ntango nakosala préparation na ngai na bwakeli yango biloko totie awa eza matungulu ai na tomato yango oyo mpe nalakisi bino matungulu ai na tomato ai oyo esalisaka eza kitoko mingi kitoko mingi ifo kosalelaka ai bamama bozanaka ai te po ai oyo esalisaka mpe bapapa esalisaka mpe bamama na makambo ebele ebongo sikoyo yango wana nalakisi bino apres wana ntango nakotia mbisi na ngai na nzungu nakozwa mbika na ngai na tie nakoya kopresente bino ntango bilei na biso ekobela ok tobandi préparation na biso baya mwasi na tie mbisi na ngai mosu tosokolaki maboko ata na simbi nasi nasokolaki maboko natie mbisi na ngai yango wana na nini nazwi sikoyo bota ndenge nazosala tomate na ngai oyo esi ebelaki na boye mpe tomate na ngai ezala ngai nakangi moto ya tomate nazwi nasopeli yango awa bota kaka ndenge makambo ezoleka eyindi ye ntango nakosala yango awa nazongeli nazwi mai natie na pano na ngai oyo nasalaki tomato natie awa botala ndenge chimie ezosalema bobo ndenge mbisi na biso ekomi napelisi moto na ngai mpo tomate nesi ebelaki siko etoka na mbisi nakotia mungwa narepetaka yango mikolo nyonso baya mwasi batiaka mungwa te mpo eleka batiaka mungwa mpo ekota moke soko omeki na monoko ekoki te obakisi mpo soko eleki baya mwasi okobebisa bilei na yo gu ya eloko nsima nango mbika na ngai natutaki na liboka yango oyo baya mwasi yango oyo mbika na ngai yo nakalingaki yango nde nasimbi nde bakalingaka nguba naye kotala liboka nazwi sikoyo natia yango likolo ya mbisi leo nakolia kitoko penza namoni ifo nabakisa mwa mai baya mwasi na ngai nabakisa mwa mai po mbika na biso ete ebela yango wana bamisusu batiaka pilipili etoka nango menga nde naza na bana
Tansu bande ko nga baka ko tela nga ba akoko sepe na mbiso aliaka pilipili mo na privé po exemple ko moko leti mboka to ko tia pilipili me na ko tuta pilipili pembeni oya kolinga te ko lia pilipili aye eza simple bo pesa ngai 20 minutes soke beli toko dia na volume de to la kisandenge biloko na biso ekobela ndenge to ko présenter ngo mbisi ba tia mbika elengyo wapi ba misu ba lokaka mbika ba mona kate oh ndiko na lazima kokori kwa lobi na Swahili Niko na langaza na posa ya mbika. Mbika na biso na Australie bateka kango bakomi eguti. Eguti eza monoko soki ya monoko ba Liberia, je pense. Soko ke na shop nyonso ba africain okokuta ngo ba teka ngo cher. O mona paquet boye ya mwasi. E bandi na $6, $8 to $10. Yango yo. Tozana obligé pour to la kisi yango yo akoluka mbika yango wana bo pesa ngai susu 5 minutes et pardon 20 minutes na kwa ko présenter bino eza bino mama arrête Kilingu Shembo boko takota bo mi abonné soki boko tie pa na nga bozui eloko zoluka te kota na bin bola TV okokutango ba boka mingi te kaka ba mbote na famille mobimba ya monde entier. Je vous salue bokota bomi abonné massivement bokota. Abonnez-vous. Bilei kitoko ko lapa ko lambola mosapi. Bye. Bozela nga na volume.